Ejide moninga yo yo Dolinga na kalokola bandeko papa Nalandaka elokola ye alandaka Ricardo Elongi na ekitoko e moya television Miso na ekitoko ya mwana popi ye Ejide moninga yo yo Dolinga na kalokola bandeko papa Nalandaka Ricardo, elongi na ekitoko e moya television, miso na ekitoko ya mwana popie. Talanga na koma soba boye boya kokanisa epai okende, pena ebaka te oho, yo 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 Ejide, nasala nini papa. Na pesie ya mani